ozungisi lingo yango na mawana ya bozala te koleka ba médecin koleka ba professeur koleka baninga na ya bomwana simola kotabana mpona ngai koleka ba avocat koleka ba pasteur sayo bezwe kozala te ti nakoma mobange tikala nzambe na ngai nayaki yo neti moto akana ngai ozosalela ngolu neti moto azongana likambo yesu olobisi mosusu nayaki na ngolu kaka mapeni na makamboli nayaki yo ezeyavi na ngai ezali liboso ya mesa na yesu ozoyeba nini kosala ozotilisaka na ye zanga libota na ngai elobela emingai te. Coucou, salut à tout le monde et bonjour partout bisika bozali. Là j'espère que vous allez bien partout dans le monde bisika bozali na biso na kati ya Tezi Masongo TV officiel balobi chaîne oyo na kati ya Montréal na Canada et memi mupepa sika. Donc veut dire que memi idéologie sika memi makamba sika et memi formation ya sika. Donc bande konye surtout au na biso na kati ya chaîne o nzamba pambola bino ba gros bisous. Nabi que ça vraiment ba jour rebelle oyo to monanité ba o balinga ko mona tezi na bango balinga koyo kaye ko na masolo na ba conseil na ba idée oyo ibimaka na kati chaîne oyo. Donc vraiment nzambe apambola bino et puis to pesi nzambe na merci oyo abateli biso ko banda ba makambo ya ba confiné bandaki ti le nde to komi déconfiné. Donc to pesi nzambe na vraiment merci parce que pendant il y a confinement bato ebele ba mitungisa ki ko banga penze ko technique ma bato ebele vraiment ba ko perdre moi makambo ebele ya mikie et côté vraiment ko banga na mikie ma bato ni surtout mais par la grâce de Dieu nzamba sali grâce malgré bato nango ya maladie on eza toujours ebele na kati ya ba hôpital baka ezali toujours mais o eza important nzambe abateli ngana yo muto zolanda biso apesi biso toujours vie apesi biso bon moi to leki na biso pe baninga oyo batiki mokili oyo bakei na eloko moko te mais eza toujours grâce ya nzambe eza toujours ngolu ya nzambe na ndenga lingelaka biso yanga sali ke no biso tozala parmi ba vivants ngana yo muto zolanda nga a compter biso parmi ba vivants. Donc to pesi nzambe na vraiment merci ndenge toza déconfiné yango tozongi susu masolo na biso tozongi susu ba activité na biso mikoleleki na sur na zui vraiment ba appel ya bato ebele o balinga koyoka biso o balandaka biso na zui vraiment ba message ebele ezaki juste tozaki na problème moko na niveau ya YouTube moyen to publier ba vidéo ezalaki te. Donc sikoyo ba arranger déjà problème wana ça va tokoki kozongela makamna biso pe ko publier ndenge bomoni lelo tozali sous ensemble na bino. Donc ba gros bisous na bandeko nyonso tout na sepeli makasi vraiment komona na bino na sepeli vraiment makasi na ko enregistrer sous vidéo ya sika pona to mona na bino et puis toyo kana boye ndenge tozoyo kana esala ka bien esala kitoko makasi. Ça fait déjà 4 mois yango oyo chaîne na biso Tezi Masongo TV officiel eza na kati ya YouTube ezo sala et puis ezo travailler na bandeko nyonso surtout au bo s'abonner déjà nzamba pambola bino ndeko pe ozo na biso soki nzamba la liboso na ko s'abonner te s'abonner pour na chaîne oyo to lobelaka vraiment makambo ebele to pesaka ba conseil to betaka ba histoire vraie et puis to partageaka vraiment makambo ebele na kati ya chaîne oyo. Ceux qui n'ont s'abonner te et vous allez malamu mingi ko s'abonner na place wana bakomi s'abonner na se wana parce que dans son rapinza bato ebele bappel bato na maman to s'abonner ndenge ni. Donc eza très facile yango Ernest nga ko expliquer pour na bongo na se wana ya rouge côté au monde bakomi s'abonner au fini kaka wana déjà au s'abonner et puis au beti ngonga wana ko ezotala yo
pour rataka ba vidéo na biso te air to publier rango boy bandeko vraiment o nyo surtout bolanda biso nazo pesa toujours ba merci nazo bandela mo parce que eza facilité na temps lelo ndenge tozo kende nango mokili lelo ndenge zo kende bato ebele bazo ya na kati internet nde tozo mona bato bazo ya na kati internet mutu na mutu azana ndenge na ye oyo azo bima na internet ba mususu amemaka na ye aye internet pour na comédie eza malamu misusu aye na internet pour na kosala marketing ya mosala na ye eza malamu misusu mpe bayaka na internet mpona kofinga mpona koswana mpona bapolémique eza malamu misusu mpe bayaka na bango balingana na bango polémique te baza na baactivité na bango ebele mpo makambo eza vraimen ebele eleka na kati ya internet eza mpe malamu mais na monde lelo ndenge tozokendela bato ebele lelo tozomona oyo ezosala mpe mwa pasi na minoko na biso nyonso tolobaka keno toza bana nzambe na minoko na biso nyonso tolobaka keno toza bachrétien tolobaka keno tozosambela mais eloko ezopesa biso pasi tozomona lelo keno bato ebele na kati ya internet ntango bazolanda soki mutu oye na ndenge ya logique ndete ezi masongo ayaka boye napesi exemple ndete ezi masongo mpo exemple fo napesa yanga moko ntango nayaka boye kobeta bamasolo kopesa baconseil bahistoire vrai ezalaka vraiment facile te mutu avanda azwa temps na ye ayoka yo ozoloba nini ayoka yo ozodeveloppe sur nini donc bato bapesaka temps te mutu akoyoka kaka ayoka na ebandeli bomona pa alongwe na yakei mais soki eza mutu moko aye abandi kolobaka ba bêtise bomoi kandi na yeka boye so na bandeka makamba polémique na bandi ko finga mutu mobo na bandi ko critiquer mutu mobo na bandi kolobaka ba bêtise na kata mutu akovandela donc téléphone to ordinateur no bien télévision na ye ayoka nga bande ti na suka na lobaki nini na sali nini na zongisaki nini ou soki na yaki boye na katika bilamba batu bakobanda kotala ngo donc nombre ya ba partage oyo ekosalama na vidéo wana donc eza kutu mukie koleka ba partage ya vidéo ona osala oyo donc bato balingi lelo mingi kaka buzoba balingi lelo mingi kaka makambo oyo eza koporter biso implicité mais on a lobi na minoko na biso toloba biso nyonso ke toza ba chrétien na minoko na biso toloba biso nyonso ke noto sambelaka ozali penza muntu oza chrétien osambelaka il faut créer différence pona nini makambo oyo zo partager eza makambo oyo ezopesa implice na bandeko oyo balandaka ngo na bandeko oyo batalaka yo parce que mutu mususu akozalaki non aza ami na yo ta mususu na réseaux sociaux boyebani te na vie réelle considération ya koconsidérer to respect oyo ya kopesa yo eza kaka à partir ka internet ndenge amona ko se comportaka amona kotindelaki ba vidéo moko ya ba bêtise te amona kotindelaka ye ba vidéo moko te kino ya makambo ezanga tina non amona ko so tindele vidéo moko boye donc ezaka vidéo moko toujours kaka o eza vraiment important eza vraiment ezo porter implice tant à tel to ina landi penza ba monki vidéo ba tindenga ça va donc directement azo kotisa yo pe mutu oyo partager la qui est na mulongo wana mais soko tindaka makambo buzoba ayebi solo te aotala mais ayebi ke yo poza no mutu buzoba parce que mutu buzoba comme tatindela muninga na ye makambo ko ezanga tina. Donc c'est ça, on est là sur la ligne wana. Toye bana ndeni ni ya ko komi pesa respect. Toye bandenge nini ya ko utiliser ba réseaux sociaux na biso. Déjà na sala vidéo moko na lobela déjà sur likambo ya ko utiliser ba réseaux sociaux. Le londe na so sola na so la pona à propos ya chaîne na biso. O chaîne na biso o lelo ezo sala 4 mois. Banda to lancer yango ebandi kosala malgré tozaka na 200 quelques abonnés yango tosinga bande ko bo s'abonner pour esala bien soutien na bino ezaka ndenge bo s'abonner yango ndi bozo soutenir musala oyo eza likambo susu bo sala te kaka ko s'abonner na ko partager ba vidéo bozo soutenir musala oyo à partir ya ba conseil tozo pesa ezo sunga vraiment makasi bato ebele bazo benga biso bazo pesa biso ba masolo ezo sunga biso tozo likanisi ya kosala chaîne oyo à partir ya tango oyo tozo landa ba réalité ya makambo oyo ezo leka na kati ya mboka oyo na poto parce que balobaka ndenge nini au moins so bozo tambola na nzela mutu oyo aza na liboso tanga sa dindi na libulu akwei bandeko oyo nyonso baza na sima bayaka lisusu mbangu te bafrenaka mpo bayebi dake non place wana libulu ezali mutu asali nini akwei donc ba erreur ebele baya liboso na bamboka oyo basala par erreur basala mon côté misusu eza kozanga koyeba bakutana bato ya mabe kozanga koyeba batambusa vi na bango na loyenge kozanga koyeba donc basala ba fausse affaire biso ba oyo toye na sima tango tozoyoka makambo ya boye tozoyoka ba histoire ya boye tozoyoka ba témoignage ya boye ezosala keno
batu bazala mayele bayeba que non likambo oyo soki nake nango boye nakosuka nango boye parce que eza déjà na batu oyo bakenda nango boye basuka nango mpe boye neti lisolo bokolanda na mokolo ya lelo eza lisolo ya couple moko oyo bazalaki mpe toujours ana poto mpe bazalaka ana poto bautaka Afrique ndenge ngana mpe toutaki bavandi mpe baton ebele bazalaki na ambiance na bango ya malamu na kati ya famille bazalaki ambiance baboti bana bango nyonso tout ana mboka oyo poto baboti 4 bana babotaki wana papa bandaki kotravailler mama mpe abandaki kotravailler ntango bazotravailler bayaki kodeside ke non tocontinue kaka kodépendre na salaire te tokɔta na monde ya business mpo lobi nango esunga biso nde bomoni ke papa aye kopesa mama idée alobi ke tosala conteneur tokitisa na Congo mpo toteka esunga biso bayokani mpe bakangi conteneur na bango ya 20 pieds papa aye kokita na Congo mama alobi yo kita kende koteka biloko comme ça nga natikala ana continue kobatela bana nakendaka mpe mosala na nga ndenge papa na biso ayaki kokende kokoma papa komaki kuna na poto na Congo bolimbisa papa komi na Congo kuna ateki biloko mpe biloko etekami nango bien asilisi ifalaki azonga awa bacontinue business na bango ndenge bayokanaki na mama papa ekopesa pasi papa na biso akoti na vie ya ambiance abandi ambiance alie mbongo nyonso tout esili aye kozonga maboko na makolo auti Congo mama epesaki ye pasi mama silikaki vraiment makambo nini oyo osali toyokani bien okei oki kolia mbongo toza na bana osilisi mbongo problème yango ezalaki nini papa asalaki vraiment ambiance moko ya makasi kuna asilisi mbongo nyonso na ambiance mpe azwaki batemps ebele par rapport a batemps oyo bayokanaki na mama ntango azongi mama silikaki abengi bandeko na ye balobi biso kutu koya na ye ya awa azalaka likolo moye kutu kosola na ye ezalaka te donc tokoka na biso kutu koloba te kutu boye na biso ka baproblème mpo soki olobi toloba boye kokoma boye yango moni tovandaki na biso kimia lokola yo moko odécouvrir makambo asalaka problème eza te yo moko odécide mama aye kodécide alimbisi mobali nalobi te aza papa bana nanga malgré asala erreur tofanda kaka mpe toza deja na bana bamboka oyo apoto okokabwana mobali oki kozwa oyo kuna oluke lisusu problème otie vi na yo na badanger tofanda kaka nde mama na biso ayaki kofanda alimbisi papa apesi baraison na ye oyo apesaki mpa mama mpe ayokeli mobali na ye nde mama alobi ke sava lokola oyo wana tokangaki conteneur olobi ke non ya 20 pieds ezalaki nango biloko mingi te esalaki boye ezongaki boye tour oyo tokanga kasi ya 40 pieds mpo tose retrouver nde baye kokanga su tour ya mibale bakangi conteneur na bango ya 40 pieds kokanga bakangaki conteneur na bango ya 40 pieds wana eye kosalaki mama ayebisi papa akiti susu na Afrique kokita papa akitaki na Afrique papa lobi tour oyo nde nga penza il faut natambola likolo ya mitu ya bato papa asali ambiance bandeko bino oyebi 40 pieds biloko nini ekotaka na kati kuna bandeko basalaka mosala ya kokanga bacontener naza si bozolanda nga boyebi biloko nini ekotaka na contener ya 40 pieds papa asali ambiance atekaki biloko nyonso esili papa kitiki asali ambiance moko ya suka bandeko mwasi neto bayokike no mobali ya ndeko na bango aza na Kinshasa ndeko mwasi aza na cousine na ye moko papa ayebi ete cousine wana aza pe bafi oyo alingaka kosala bavie ya boite kokende kotambola partout alobi ke non ngafuna fuye mutu wana na komona ye ngafuna fuye mobali wana na komona ye abandi kofuye na babar andi kofuye na baboite de nuit papa jour wana ndeko amwasi azalaka vraiment na recherche na ye alobi lelo ngafuna mona kaka ye ndenge akenda koretrouve ye ntango amoni ye ayebaki ye te directement papa ntango amoni ndeko wana ayebaki mwasi wana te kino azali leki ya mwasi na ye mais papa ayebi ye te mbala moko aluli ye o mwasi kitoko boye ndeko mwasi alobi yo mpenza ozwami ndenge olulinga abi o mwasi kitoko boye en tout cas mwa mwasi oyo nga vraiment nalingi yo mpenza oza mpenza mbuye ya basi oyo nga nalingaka en tout cas na omemo na poto nga aza mwana na poto abandi kosala bavantage wana ndi koexplike ndeko mwasi makambo ebele ndeko mwasi mpa ayoki ye mpa aza d'accord na ye nde alobi fo tokende na flat kote nga nazalaka lelo tokolala naye ndeko mwasi mpo andimi mpo ayebaki mission na ye ayelaki kokende bakomi na hotel kuna papa ameli bawiski ameli mpenza masanga ebele ntango bakotika na chambre be moto akoyi mbala moko kao alali ndeko mwasi lokola ye ayaki na ye mission amoni kaka papa moko akoyi kao alali pongi afuye na kati ya chambre aye kokutana na mali ya mbongo oyo papa atekaki biloko azalaki nango mbala moko ayibi kaka mali ya mbongo wana asimi nzela mbango ye wana azongi epa na bango kozonga kaka azongi epa na bango boye ntongo nango papa alamuka boye asutuka boye
moi ça zala ki na chambre azali sous-souté papa bandi ko lela ngai bayibi ngai makina mosandumba na kosuka pe explication na pesa mwasi na papa leli nde commence na kota zala ki kuna cousine wana abengi mama na biso ana photo abengi grande sœur na ye ayebi allo grande sœur lobi na bimaki ndenge kaka nazoyoka kaka keno mobali no ayaki tour liboso ayaki asalaki ambiance asiseki mbongo tour nde nayokaki aye awa nga nautaki recherche koluka ye nakutanaki na ye ye alingi nga ayebaki teke nga naza leki na yo amemi nga na chambre hotel mpo tokende kolala na flat oyo bandaki kofanda tellement melaki bariske ebele azalaki na kwiti makasi natika ye na pongi nayibi maleti ya mbongo oyo bandaki kozala nango mbongo nyonso atekaki biloko eza autant aexplike grande sœur mais grande sœur nalobi zwa mbongo wana kaka ndenge eza wana kata mpo baza mpenza mwana ya mama leki na mwana mama kudu abi zwa mbongo wana ndenge eza na kata pesa mama na nga autant pesa mama kulutu mama na yo autant oyo etikali sala nango esala nango apesi ye programme alobi esuka kaka bongo kobeta esole pa motu te kaka ndenge bamama bayebi esila ndenge wana nde ndeko mobali koto atikalaki kuna abengi mama na telefone nga ndenge naza eza ya kobeba basoda bakoteli nga na hotel basoda ya miyibi baye kobrake nga na butu donc baye kosala nga menance na butu po babotola nga mbongo namonaki babimisi nga minduki balingi baboma nga na libere bango napesi bango mbongo nyonso tout donc nde naza boye natikali na eloko te sombela nga biya partir kuna nalongwa mpo soki na continue kozala baoya kosala nga mabe mama asi ayebaki na ye déjà ke lokuta ya papa azokosa mama asombeli ye biye azongisi ye azongi na poto kozongwa papa azongaki na poto papa alali 2 jours après mama fandisi ye alobi pesa nga explication po tour a liboso tokanga conteneur ya 20 pieds okita nango Congo oya na explication tour ya mibale esusu ekomi keno basoda bakotelaki na flat olalaki mpo baboma yo okokaki te yango obimisi mbongo nyonso opesi bango sikoyo ebandaki ndenge nini pesa nga nano explication mpo nazomona lisolo yango eza fu papa bandi kaka nde nazo explike yo kaka nde nayebisi yo wana ezalaki bongo ezalaki boye mama lobi kata nyonso tu oyo ozoloba nayebi na ngai vérité tala mokolo wana yo okutanaki na mwana mwasi moko apesaki yo kombo na ye eza intel mwana mwasi wana ndenge omoni ye azaleki na nga tala yo na foto mama bimiseli yo oyebi ye te omoni babuzoba oyo ozokende kosala na Congo ngai nazoluka mbongo na yo na pasi na moi na malili tozotravaille mpo lobi toluka toorganize avenir ya bana oyo toza na bango baza na bana 4 mama lobi mais yo ozokende kosala babétise na mbongo mais soki mbongo wana ezalaki kino mwasi mosusu moto ayibaki yango ya ndumba oyo okendaki kozwa ezalaki leki na nga te tongai tosukanga na yo wapi en tout cas vraiment naza désolé na comportement na yo mama asimi nzela abimi ake na ye mosala kosisa soli na papa bongo ake na ye mosala na ye papa atikali na ndako ya nsima papa akoki te ndenge mama alobaki ne vérité mama ye kodécouvrir ke non akosaka ye aza mobali moko ya lokuta papa esali ye soni akoti na ndako akangi biloko na ye akimi akei mama oti mosala ye boye ake mpe kozwa bana nini na crèche azonga ya bana na ndako boye aya kokuta papa aza te papa aza te ndenge nini bazali mobali ya te bazali mobali ya te banda mobali akima mikolo eleki mobali azozongaka te mama alobi o problème nini akimeli nini abandi kobenga bacamarade na ye ayeba soki problème bien nini mobali azali bacamarade azobenga bazobisi o azali na ye lobi namonaki tozalaki boye lobi namonaki tozalaki boye mais ndenge nini na ndako aza te problème nini madame mwasi mpe lokwa aza na ye bacharge ya basote bazalaki no likambo na mobali na ye abandi koexplike oyo aexplike oyo aexplike alobi te problème eza te ye moko ayebi likambo nini ekimisi na ndako papa akimi ndako kaka na soni ya makambo oyo ye moko ya mabe asali donc mama na biso avandi atali alobi te lisolo oyo napesa nanongo bobetela ngango mama tezi nayoka na bacommentaire ya bato bakotia na se soki bakoloba nini nalanda ye nakende kozwa ye azonga na ndako ou bien natika ye kende neka na vi na ye ndenge akei wana mpo nazocomprendre te ye nde moto asalaki mabe ifalaki nde nasolaki na ye wana retour nanga ntango nauti mosala afandisanga sola nanga keno mwasi nanga alimbisanga na makambo oyo elekaki eboye mpo ayebi ke nalimbisaka na ngai ye na babétise oyo asalaka mpo eza mbala liboso to eza deuxième fois asala eloko ndenge wana mais ya parvenu kobima na ndako akimi atiki bana na ye na kati ya ndako akei sikoyo nasala ndenge nini nde bomoni mama abeti lisolo alobi tobeta yango mpo
bandeko oyo bokoyoka lisolo oyo botiana ba commentaire na bino na sie wana nde botelaka biso esalaka biso bien makasi bopesa na ba idée na bino po mama na biso mayele vraiment en tout cas esuki ye azomituna na bana oyo naza na bango natika kaka ye akende bongo na bandela susu vi na nga zero nazwa mobali mosusu ou bien tokende kaka kolanda ye azonga kaka na ndako mpo akimi na ye moko eza teke ndenge bolobaka keno bamama ya poto babenganaka bapapa na bandako te ye moko akimi sans ke motu aloba na ye likambo kaka na mabe na ye moko motu ekimisi ye donc tozozela bacommentaire na bino na se wana bomeka kotia yango bomoni na occasion mpe ya lisolo oyo tobeti toprofite topesa mbala moko conseil na bapapa nyonso tu oyo bozolanda biso bapapa na biso oyo boye poto boza na bacouple na bamama en tout cas bozala na dialogue ya bien lelo nzambe apamboli bino lobi esengi keno bokita ou soit na Afrique kokende kosala likambo moko boye oyo ezali projet na bino bolamu oyo ezali mpona yo na bana na yo na mama ya libota na yo vraiment tozala na baconscience eza te keno soki okiti na Afrique ozwaka vertige mpo kuna eza mboka oyo biso nyonso tutouti baoyo baza kuna bazolela kutu nzambe asala bango bolamu ntango mosusu azwa ata visa aya nanu koluka vi na ye awa nsima ayeba ndenge na kosorganize biso tozalaka awa na komprenaka te soki ezalaka nini soki papa ou bien mama otiki famille na yo awa okie na Afrique na projet moko boye oyo ozalaki nango mpo osala okokota lisusu na vie ya loyenge okoti lisusu na vie ya ambiance okoti lisusu na batrouble moko boye mbongo kolukaka poto eza pasi malili moi nyonso tu wana eza vraiment pasi donc ezosengaki no ntango ozwi mbongo na yo ozala nango mayele ozwi mbongo na yo yeba nini kosalela mbongo na yo ntango boza na ide moko boye na mwasi na yo boyeba ndenge nini bokomema ide na bino ekende ntina suka ebota mbuma ndeti mama na biso azolela ide bazwaki kaka yango ememi lelo désordre mais bavandaki na bango na poto bazalaki bien makambo papa kita Congo ezalaki te kaka ntango mobali na bandimi makambo kita Congo couple ekopanzana bana baza na kati ezopesa pasi éducation ya bana donc tozotia bango wapi donc bandeko nyonso tu obolandi video na biso bomeka kopesa mama na biso conseil na ba idée na bino na ba makambo oyo bokoma na ba commentaire et que sunga vraiment makasi botika malamu ndeko soki na osabonaki te kobosana te sabone place wana opolandi video kobomba mpona yo moko te nde tolobi partage yango na bandeko mosusu bakozala mpe na idée mosusu mpe koleka ta mosusu ndenge oyo opesi tokodifferencie toujours baidée mpo mama aza mpe moko na kati na biso oyo alandaka biso donc bambote ebele na bandeko nyonso tu totiki bino tokutani na prochaine vidéo bye bye.